wana bozali na kati ya feti moko euti koleka boko découvrir feti yango ezali nini eloko nini esangisi batu ebele na kati ya ndako. La radio-télévision armée de l'éternel, Hour of Grace. La télévision qui change la figure de ce monde, le tam-tam évangélique du moment. Oh, merci, merci. Boye malam, tout le monde acclame, nous allons savoir les animaux. Sikoyo nadhani sengo makasi na ndenga bino bo yepo na kosepela na ngai na kati na ndako na ngai. I don't know whether you really understand. Na yebi te soki asono bo yebi sengo ni na kati na motema na ngai. Eloko nyonso manako luka yango na zui confortable na bobo. Mikolo nyonso eleki. Nazalaki na mwasi na ngai liboso bomoni avandia. Mais kaka n'est passé, Zamba pesinga révélation. Na bala mwasi ya mibali. Nde yena komise mwasi na ngai ya liboso. Pelelo libala na ngana mwasi na ngai mibali. Kaka kala mingi te tovandi tro na mwasi na ngai liboso bomoni wana. Mais sikoyo toboti na ye mwana. God has blessed us with Zambe apamboli biso na mwana bosomona kitoko ya kosakana te. Yango bino so boye poto se to sepia. Na ningina pesa merci na mama ya mwasi nanga spécialement. Mwasi nanga ye. Tobe tele bati so babo. Asa mwasi moko kitoko to boto si eleki makasi. Allez, sikoyo bino so bo sepela. Biloko ezali bomema masanga atomela. Bien metala. Mama balani na papa mikolebele. Mais moi na banda kobota mate yeyo a décidé bala mwasi ya mibale. Papa mbote. Félicitations. Papa so bala so ba félicitations. Mwasi nende apemba vandi pembeni wana. Api na sio loko moko le lotango so ba. Na kotika la jamais kobosa na yango. Félicitations. Tinti wana masanga bien aimé bandiko kabola na ndako. Bien aimé tala libala tango bandaka. À un moment donné l'homme azana posa mona mwana zobota mate. Il oublie que l'enfant ne vient pas de l'homme ni de la femme. Couple bozo mona bavandi awa. Mwasi na mobali. Basala mikole bele bien aimé boko ba problème ni de bota mi déjà na discours. Tala mama eli boso nga zo regretter. Bien aimé pendant que batbazo se palamité ma batezo beba. Papa est mécanicien nini masa lungwa tete na komela te. Mama biloko yango te merci. Papa te lungwa komela te. Kolia te. 98 20 77 12 84 13 304 081 592. La radio-télévision armée de l'éternel. La télévision qui change la figure de ce monde. Les tam-tams évangéliques du moment. Bien-aimés dans le Seigneur. Naza wadon ki mutu mokote akoko kana sengo kana sana ngwa na vandi kala mingi na mwasi ya liboso tozobota te mais siko tala njamba bikisinga na mwasi mususu bien-aimés na moment na zolo batate na mwasi ne babimi bake wapi. Nous allons le découvrir ensemble avec vous. La Bible dit la foi vient de ce qu'on entend. Mais n'oubliez jamais que tout ce que vous entendez ne vienne pas toujours de la part de la parole de l'Éternel. Acceptez d'écouter les choses, mais n'écoutez pas ce qui ne vient pas de la bouche de l'Éternel. Alors, l'annasiko bien aimé, oye ba discours va tiko sala kuna répercussion nango ezanini. Bien aimé, quel que soit ton problème, sache-le que tu dois souffrir pour ton problème. Mais il faudra dans ta souffrance que tu trouves l'amour de l'Éternel.
dans ta souffrance, que tu cherches la face du Très-Haut. Dans tes persécutions, que tu trouves l'amour de Dieu. Laisse l'Éternel te découvrir dans le feu. Ne sors pas du feu, invoque l'Éternel. Mobali wana zongi. Mbala moko, alinga trouver consolation na masanga. Boko ba pona ni na meli, azu ya liboso. Bien-aimé, malheur à ceux qui courent derrière le vent. Malheur à ceux qui courent derrière le vent. Papa ça la nini ce soir. Hein? Luba nangako. Bon, nayebi. Ça va. Tika nalobani. What are we talking? Olingi nalobani. Look, Tala. I am done with this. Na lembi na makamuno, na lembi. And what has come over you? Meli kamuni na yelio. Makamu nyonso. Everything. Makamu nyonso yeli ngai. I want the baby. Na lingi bebe. And I must get someone who can. Esengeli vona mwana mutu moko me makamu na lela kao. Na? Tala ningi na sali. Get you any younger. Ngana kovana bana tasu mwana muke. C'est ici, bien-aimé, ce qu'on appelle le trouble moral, la persécution psychologique. Maman m'a dit qu'on s'inquiétait. Why can't I have? Nzambe pona nini ngai na koko za mwana te. God, why can't I be? Nzambe pona nini ngai na zo mwana te. God, why can't you make me? Nzambe pona nini okosala ngata faveur te. Nzambe nasengi yo pardon. If I have offended you, Soki nasalaki yo mabe na bumwana, I ask you, nasengi yo pardon. Limbisa ngai. forgive me. Limbisa ngai. One Pesa kata mwana moko kaka na ndenge nyonso lingeli. Moko kaka. the world. Po ete mokili etika koseka ngai. Could I Nzambe nasengi yo pardon. I beg you. Nasengi yo pardon. Mobala yoki ya yoki mawa. Bien-aimé, au début l'homme avait dit que je t'aime beaucoup. Alobaki na yo kalingi yo mingi. Mais lelo bolinge komi susi ya mwana. Papa yo mtozo maltraité mama boy na ndaku. To sengi na yo pardon na kombo na Yesu mwana waka na volonté ya mutu te. Nzambe ndapesaka. Papa sunga mama na mabondeli ensemble vous allez expérimenter la puissance de Dieu. I'm really sorry. Na nilimbisanga pardon. But there is nothing wrong in what I have said. Eza mabe teli comme na lobi hein omoni. Telemana. Sit down. Telema. Bien-aimé, tala sikani ni diable aka kobebisa ba famille. Papa osala kamalamu na mama na ndako, mais souci na yo. Bosa na yo komema yo na ere. Oyebi. Know that I love you. Nalingi yo mingi oyebi. Na regretter mingi na likambo yo. But for 10 years, Mais 10 ans. 10 ans tozana mwana te mama. nobody tried. Ata mwana moko. I just Nalingi kaka. it's expedient Nalongolelo kwana. that I marry another. Nabala kaka mwasi mususu moni ndengeni. C'est ici le problème. Mama koloba nini? Ngai nalingi penza ide wana te kasi. You insist. Soko insister, Let me be the one to bring the woman myself. tika ngai moko kasi naluka mwasi nini oyo okozwa mwasi mibale. Mwana mwasi aleli bien-aimé asala nzambe nini mabe na mokili. Eloko nini asalaka lelo ebapesi choix ezali te. Elle n'a pas de choix, bien-aimé. Ne craignez rien. Anne a souffert, ma soeur. You can bring anything Hein? Okoko mema mwana mwasi nyonso lingi hein? Nakondima ye hein? that we shall all live in peace. Na laki yo ke toko bika toko vivre na kimia nyonso na ndako. Problème kozala te. Mama Leli. Mama yo na ndako za na situation kolela te. Yo tala kaka film oyo koyeba nzamba zo mema yo wapi. To sengi na ba mama nyonso boza kobota te. Landa film oyo ma mère. Ce n'est pas de votre volonté qu'on se bota te. Quelque part l'Éternel peut être à l'auteur de la stérilité afin qu'éclate la gloire de l'Éternel. Camarade Neyeyo. I can't do it. Nakosala yango te. I don't like the idea Ngana of second wife. nalingi ide wana o bakomesa nga mwasi mibali te. Jamais mwana mwasi okokabola mobali na mutu mosusu. Pe à part ça, ngai pete. Ngana koko ndima pete na fana na yo vraiment camarade na tokabola mobali. Pardon. Na senyo pardon.
Alex, you are my Yo ndo za camarade na ngai, o ngai naza na moko kaka. one who truly understands how you Na lingi yo nde ipo yo okoko comprendre pas nini eza na motema na ngai. kids unmarried. Pardon, ndima kaka bala yo, sino te bakobengana ngai na ndako. Alex, Pardon. I don't want him to bring in someone who will come and Nalingi luso me mwana mwasi yo ngai nayebi te koluka ba problème ebele, mieux vaut na diminuer ata pasi na ngai. please. Pardon camarade na ngai. Ndima kaka bala yo to bana yo nayebi yo déjà. Étonnant, bien-aimé dans les Seigneurs. Terrifiant, bien-aimé dans les Seigneurs. Pathétique. Combien, bien-aimé, cette femme souffre jusqu'à aller trouver son amie afin que celle-ci devienne la seconde épouse de son mari. Tika kolela ko, pardon, kolela te. Vanda, vanda mama na ngai. Mwasi aleli. Mwana za na yete. Akozwa ye wapi. Akomiti na likanisi akobenga kamaradi aye kosunga ye na ndako babota na mobali na ye. You promise Soko la kingai. that we'll live together Ketoko vanda biso mibale. in peace. Na kimia. Nandimi koto vanda bien. I'll marry him. Malamu na kobala mobali. Non merci ndeko la ngai yo sobikisi ngai. Voilà. Bien aimé, la première erreur qu'a commis cette femme, c'est de chercher à aider Dieu. On ne peut jamais aider Dieu dans l'accomplissement de sa parole. Okay. Malamu esiliko tika kolela. Yé aussi qu'on anda kabandi ko raisonner. Landa mwana mwasi yo camarade na intime. Abandi ko réfléchir. Le cœur de l'homme est mauvais par-dessus tout qui peut le sonder. C'est l'Éternel qui sonde le cœur et éprouve le rein. Maudit soit l'homme qui se confie en l'homme et qui prend pour cher son appui. Et bien aimé, la Bible dit le secours d'Égypte n'est que vanité et néant. À quoi ça vous sert de consulter les gens de ce monde? Confiez-vous à l'Éternel à perpétuité car il est le rocher des âges. Yona bandio kanisa. Camarade yo bateli motema. This girl was finally played. Mwana mwasi yo finalement akomona. Talambala moko. La nesika nini bolingo ya mama o camarade no ane bandaka. Mukolo musuba bimaka na ndaku. Bakomi na balabala bazolinga bazwa transport. Nde na kotele mana bango kolandelo ko nini zelekaka awa. Ezali nde tazo kanisa na kati ya mutu na ye. Boko zala na camarade na bozo tambola. Balingi moko batiki mususu. Ne crois pas que ton ami est dans la joie. Landa. Mutuka yango etelemi. La radio-télévision armée de l'Éternel. Boya. Pimpi, bilo mi bale. Boya. Boya. Oui. Mbote papa. Where are you people going? Bino bana basi bozo kidogo. Tokena no quelque part. Mais pona nini bokokota te na kati na mutuka na mema bino. Wana na bandeli ya bolingo bien aimé. Bayaka koluka ko so transporter la tout est parti l'intérêt de ses papas. Bazalaka Dieu. C'est comme ça bien aimé dans la vie. Que vous soyez à Dieu, vous ne vivrez jamais la bénédiction au même moment. Que vous dormiez sur le même lit, jamais vous allez voir la bénédiction au même jour. L'Éternel Dieu agit toujours au temps convenable selon la mesure de la grâce accordée à chacun. I'm Helen. Comment on a dit Ngai Hélène. Bongo ye. Oh, you mean me, sir? Ngai. My name is Azuka, sir. Comment on a Azuka. What's yours? Bongo yo. My name is Amadi. Ngai Monsieur Amani. Yeah. Zwa kamata zwa carte de visite. Let's try and get Tala camarade Tomboki. Hein, zwa. Oluka ngai. Please, Di, di. stop here. Yoga jalousie. Téléma. Stop
Telema quoi bien, mais biso mutu mataki na mutu. Mais nakano tika bino. Te na lobi telema wa biso neto mataki to kita. Mais oloba ki okene kuna te. Telema. Déjà moi na moi si asepela katene bandeli ndenge nini ye. Fio ya kutana kana mobali na ye. Atuka kita. Ah merci. Tala déjà ndenge nini makambo ezalaka. Maman. La kanga kwa kolukangai. Abidi tika to kende yo pe. Hein? Bon, soit mbongo mukio ni na pesa. Te merci. Te pardon. Camarade nanga osepela te toki. Bien aimé bokoko salami bale na nzela. Boko bala mukolo moko te. Et puis yo muto so sur bala yoka. Un manque de discrétion bandi. Oyebi nini? Obi mwana mobali wana tukutani na voiture alubio ninga bana ngai. Hein? Mwana wana te mobali wana. Oya pesa kanga hii carte na hii wana. Oyebi te. Wapi? Oyo wana. Oyo mwamba wana memaki biso muke wana. Oya tala kibiso wana na kati na mutu karubaika oke no luka hii. Oza sur. Mutu wana na mutu ka kitoko. Mame. Tika koloba boye. Ngana bina mwa muke. Tika koloba boye. Atuka na pesi nzambe merci pona yo hein. Ah bala ye kaka pona mbongo na ye kaka bala ye. Oyebi babala ka wala pesi réponse bi ke babala ka mobali pona mbongo te hein. Soko bana mobali bala penza ka polingi. Mala ngana da suri ke oyebi ka mozo sala. Bien aimé tala ndenga bandiko kanisa. C'est-à-dire hier rata libala wana. Asepela te dès le départ. Ma soeur, camarade Osanaye, tolobite kazamabe. Mais le cœur de l'homme est mauvais. Mon balana fala sala mobali nangai. Mais camarade nangai na botolinga ye. Azuka. Nazaro sireyo. Kioko bima kutu nandako wana. Bien aimé qu'on se fie na amitié, même pas celle qui repose sur ton sang. Même pas celui avec qui tu manges ton pain. C'est le temps de se confier à Dieu. Yana panga. Mwana mwasi na bali mobali osengele ngana bala. Siko yebisanga na sala nini siko. Esengeli ngai na luka likambu vraiment ye alunga na ndako. Zwelo koy. All her name 3 times. Bele la kombo na 3 fois. Ba camarade. Azuka. Drop it inside this small clay pot. Waka yango na kopo wana ya muke. Bien aimé kobosa na te mutate ka Yesu zalaka na Yesu sika moko. Hemunyo. Wana bele milimo mabe. It is done, my daughter. Nyonso salami mwana ngai. After the ritual, Na sima rituel. ensure you do not eat from the same pot with her. Na sengi yo liana mwana masiona na sinesani moko te. To be set free from her bondage, and she will conceive at one touch. Mwana mwasi wana. Ayoro komoka malongo ko sala mana ete yo ko sa mukumba pe okobota. By the time I finish with Avana silisa na yo. you, I'm through with you. Na ebi sio kezala sur. Regretting for joy. Oko regretter si gestion yo pesa kingai. Bien aimé tika kotia confiance na mutu. Mutu azama be seul l'Éternel et Dieu est bon pour l'homme. Tolobio ina mutu te. Kasi garde les portes de la bouche de ton cœur. N'exprime pas ton désir à n'importe qui. N'étale pas ton problème à n'importe qui. Souviens-toi que les mages ont trouvé Hérode, oubliant que Hérode cherchait la mort de Jésus. Wana sikoe bazola kisabiso ndenge nini papa sikoe yokomona boni. How are you? Boni. You're welcome. You're welcome. Oye malamu. I hope you're comfortable. En tout cas, sois la bienvenue. Na c'est namoni osepeli nanda quoi. Maman, yakana. 2 minutes.
Abengi moi si n'avait pas expliqué le problème. Bien aimé Landa. Namoni ye. Mais ça malamu. Kasi. Eza mwana mwasi yo te tokutanaka na ye. Mbala liboso tango nakutanaka na yo. Ndenge nalobaki kaka. Asa malamu kasi. Naza na sensation moko mabe na mwana mwasi wana. Bon. Mais yo lobaki olingi ngo bina luka mwasi. Siko na mwasi olingi suko so ete. Hein? Omoni mambo bisaki ngasi ko tango tozalaki kuna. Bon, ego sepelisa yo, hein? Bon, ça va. Ce qui ego sepelisa yo to bala kaka. Bien aimé, tala ndenge ba yokani, c'est la première erreur. On ne peut jamais aider Dieu dans l'accomplissement de sa promesse. Laissez Dieu accomplir lui-même sa parole. Il n'a pas besoin de l'homme. La première erreur qu'avait commise Sarah. Merci. Yangonde zalaki kotinda vraiment kene kobimana car. Maman supporté. Attends mon bala sali proposition moi c'est mususu. Yo boya telema kaka na Yesu na Yohana. Un jour l'Éternel Dieu te justifiera. Wana, bien-aimé, où as-tu vu deux chiens partager un seul os? Si cela est faisable, nous allons le découvrir avec vous. Sept mois plus tard, à votre écoute, Mbalamoko, camarade Yewana Komina Mukumba, Yamutaya Kalananda Kabotate pendant 10 ans. How are you? Boni maman nangai. Fine, thank you. Te na zamala mu merci. Oh no, I was just watching the television. Adolembi habite na pema kikaka na zotala mwa mukie TV. I brought you a small. Na memeli yo cadeau moko ya mukiawa. Well, considering your country, Omoni soki na tali eta na yo ndengo za na mukumba. I just want to give you my Esengali na peso voiture nga na tambulaka nango po yo bandosala ba démarche po ngai nazomona yo nde oza na posa nango penza. Motema malamu nini bien aimé. Merci. Thanks very much for your concern. Merci en tout cas pour la motema no malamu. Thank you. Merci. Bien aimé zo pesa nyonso ya sanango. Asimbi bébé. Can't wait. Oh mwana na biso. Oyo nga na kokai kopesa te. Something to drink. Na pesa loko moko oliata mukie. Habite tete ça va ça va. Allez, azo simba zemi ngwa. Salite. Bien aimé tala. Wana mama sobonde la kaka. Father, Papa na biso na likolo. Lord, I thank you for the life of my friend Helen. Papa na pesi yo merci pour na bomo ya camarade na ngai. This family. Batela libota na biso. Thank you for using her as an instrument. Na pamboli yo po ete utiliser moi sono lokola lisungi na biso po mwana botama. Thank you for at last the cry of a child. Papa na pesi yo merci po na makelele na mwana oyo kolela na kati na ndako. Name of Na kombo na Yesu. Lord, I ask, oh Father, that in whichever way that I have wronged you, oh Lord, that Father, you will Papa na sengi yo atana ndenge nini yo ngai na lobela yo. Obatela mwana mwasi yo na mwana akobota mapeli kimeza na kati na and I ndako. ask, oh Lord, that you will bless me with the Papa na sengi yo pambola ngai pe na kati na kondima. bless me with the fruit of the womb. Papa na lingi pe obatela pe bomo ya libota na ngai pe pambola pe le fruit de mes entrailles. Batela pe mwasi yo na mwana na ye na kombo na Yesu. In my sister, I am glad. Oyo kamaradi na ye. At last, Kamaradi siku ya sabina sepeli makasi. Tunangani. our own child. Tozana mwana na biso moko na ndako azobota. God, I thank Nzambe na pamboli you, yo. my dear. Yo kana ibisa ndeko na Do ngai. you know that you're a living saint? Est-ce que oyebi penza ke oza pento tindaba? Tino totala yo. Thank God for the heart he has Na given you. pesi Nzambe pona merci pona motemo ya ange lo apesa yo. You are human being. Mena ko esaleli na yo penza bana basi musufa le batomboka. Situation like this. Metala yo ndongo zo sepela pona mwana oyo azata ya yo te. But who you are is En tout cas also Nzambe pambola yo. I pray God Almighty. Na pesi na bondeli give your Nzambe. own children in Apesa yo Jesus' name. mwana ya yo moko na kombo na Yesu. Amen. Bien metala mutu bazolia na ye. Sona numbongo nganga.
Bien aimé, tala mokili ba camarade de tiaka confiance. Michel ne te confie pas à un homme que personne ne se fie à un ami. Soit. Put it in his food. Sana biloko na ye. He will never remember your second again. Akotika la kokanisa susumasi na mibalete. That's whatever she does. Akokipa telo komoka kosala te. Ata kolela na ye koresegola kiselo komoko te. Merci, merci beaucoup papa. Na mwana yiko kosala malamu hein. Kosala kende mwana. Thank you. I have to be on my way now. Esenge na kende sikoyo. Bon malamu zama papa. Bien aimé tala ndanga nini papa nanda kuba changer makanisi. Papa oko comprendre te abandonner maman. Bana abotela yo. Yaba ya classe batanga. Mais otika bango papa oyeba kate pona nini. Le sengelo découvrir que ezali yo te quelque part. Vous êtes bloqué dans le monde des ténèbres afin que vous ne puissiez pas aimer votre femme. Yaka fungula saki oso mutu kaso basaki kota ngona katandako. Oh mama nangai nzamba pambola pona mwana pesa na memaye. Pesa na memaye. Metika na nokoro. Sisili. Olingini. Elingo la xani. You think I don't know what you're trying to do? Olingo ba kena na ibi no salate. Na yebi olingo lo kamwano, olingo lo kaye. Eh. Pene me makambo bandiko bongwana. Voilà pourquoi la Bible dit maudit soit l'homme qui se confie en l'homme, qui prend pour cher son appui. Maman landa filmo malama ko pesa yo bonya. Ndeko na ngai moi si yo pem tozo ko talibala. Frère en Christ sosola comment bakoko bloqué yo. Comment bakoko tourner makanisi na yo. Oyina oyo zala kineli woso. Papa nanda ku yo mutoza nanda kulanda. Makambo yo ko kende wapi. Ensemble nous allons changer la figure de ce monde. À travers la radio-télévision armée de l'Éternel. Mama bandiko lela. Makanisi komikoya. Et pourtant semble la capacité uti wapi. Pona nini kaka obatale la kanta mende banyo kwa maka. Pona nini kaka obazole ko longa ensemble mende bazozo ba confusion na bombo ina bango. Ndeko tala mamo ya semble la kalokola yo pe na ndako. Mais tala ya zonyo kwa ma. Alors ne t'étonne pas, tu n'es pas la seule. Yoka, papa. Na kombo na Yesu na likolo. Lord, I lift up my friend Helen. Papa na tiki kamaradi na ngana maboko na yo. Father, Papa, my friend that I trust so. kamaradi na ngo na tia confiance makazi. Iyo ya baluki contre ngai. Father, Papa, na pesi yo merci kaka. I have offended you. Papa la sala ki yo mabe. La zongi yo limbisa ngai. Forgive me. Limbisa ngai papa. Pesa ka mwana la ngai. My own Mwana oyo ngai moko na komema na maboko. Father, grant me. Papa na ngai. Mwana kaka. Mama yembi nzembo bien aimé. Nazana besoin ya mwana oyo ngai moko. Mwana oyo ngai na kobenga na kombo. Mwana akolongola ngai soni na kati na libota na ngai. Bien aimé aleli alobi ya sala nzambe nini. Pona ye abala libala oyo yakozala na kimia te. La radio-télévision armée de l'Éternel. Sala noki mutamusala kende fungula porte. Wana maman yami balakoti. Bien-aimé, Rachel et Léa ne s'entendront jamais. Et pourquoi pas Elkana avec ses deux femmes. Bien-aimé, souvenez-vous que la paix ne pourra jamais demeurer dans une maison où demeurent deux femmes. Jamais. Oh, Bonnie, oh yeah. Tika di yo moninga la beti porte zo fongola te. Helen, are you alright? Ele no zamalamu. Abina zamalamu ko. And what has come? Oli kamunino Elio, ye Elio nini. Ozo tunangani na elingai. Malamu sava tokotala.
Maman oya banda ko fongolela les portes bien aimé dans le Seigneur. Akia kamati mwana. Dans la persécution de ko. Azuka, Tala ajuka. this is what has come. Ye yo mobali na mande ko luka. Yo sana ye. No, Na tuli yote. for the past 10 years it is this. 10 ans ko fana na mobali no bota kate. Nothing. De l'autre côté zéro. Ellie, Eli. I want you to Na know lingyo that ye babo ye. God. Ke mwana auta kakai pa ina nzambe. Don't I know? Na yebite. I know. Na yebite boya uti Let wapi me oyo. just tell you. Tika na I will bisa no yo. longer sit down and fold my arms and watch you stop trying what I need to use in making babies for my girl. Na yebi nga jamais na koko supporter te. Osekana na ngai yo mtokani na ndako ko kia tako pesa mbali no mwana te. Sia tikala wana. Bien aimé yo lelo zotalela non ba camarade de confiance. Et sengeli tamba lekisa yo na fale ya persécution comprendre que confiance bataka kake pa ina nsambe. Maman Lily. 2 semaines plus tard. Maman, quel hôpital bien aimé. Congratulations, madam. Félicitations, madame. The test conducted on you shows that Batest otiko sala est confirmé biso que oza namukumba. Oza su. Hein? Ngai. Oh, Yesu na pesi yo merci. Nzambe na pesi yo merci. Yo comme si bon inangelo ko ko mese mona na misu na bato. Bien aimé tala. Après avoir juste commis l'erreur. Mbala moko mwana ye. Kuna pe mama ndiko sala kwa commentaire. Yebisa ngo ndimi yango te. Di vanda na yebisa yo di nini. Azali mo sina ngai. Elingola ka nini sota mo sina yo. Olingola ba nini sikoyo. Bengala ye. Tala. Mama dear, Tika na yebisa yo ha. don't be deceived. Kozala distraité. Azuka has a boyfriend. Azuka wana sana camarade ne moko copain mobali I babimaka. just told you about. Ayebisa yote ngana camarade na intime na yebiye. Papa trouble You lui. know very well that Azuka was my friend before we got Na yebi ke oyebi te mais nenga ke olinga ipeto découvrir. Mikolo nyonso le cas la kana mobali. It's just that I don't want to. Zala kaka po ngana ninga ko yebisa yote po aza camarade. Tala motema ya camarade. Ndeko na ngana ndakulanda ndenge ni bakobebi solo libala likola camarade. Veillez na ndaku na yo ba camarade basoya veillez. Are you saying that Azuka has a boyfriend? Olingelo bakazuka sana mobali. Ozote kisangai. Darling. Tala mobali la ngai. Darling. Mobali la ngai. Have I ever Est-ce que ngai sina kosa yo? Have I? Ngai déjà na kosa yo? Eh. Nakamwe. Wana ya soso ngambangu. Stop. 2 minutes. Who is responsible? Nani azali responsable ya mukumba oyo? Olingolo banini? I said, Nalobi nani azali responsable ya mukumba oyo? Oyo so mema wana. Camarade ya mobali. Nini? Landa bien aimé dans le Seigneur. Olobi nini? Are you accusing Ozo funda ngai ke God? oh nzambe. You know that you are the only man. O eske bi ke te pinga na bota mo sa mobali moko yo ngai na yeba na mobimba na mokili mobimba. Honey, aren't you happy that at last Ozani sengote boye ndenge na sana mukumba. the rightness? Hein? Après 10 ans. Ah, I swear by na jire. Na komo na Yesu na mwana na zomema. Ke na sana mobali mususu te ongana yebi na bobo idangai. Wana papa raisonne ke musika. Akanisi mukolana na mbetu tang balala kana mama. Maloba nini mama lobaka. Landa bien aimé dans le Seigneur. Chérie. Ozazi ondimi kenga na koko ndimelo kote. Girl of your beauty
que mwasi ya kitoko lokola yo avanda boye sa mobali. Je ne peux pas imaginer ça. It was the promise that I made. Tala ezalaki ndaka ngai nasalaka pai na Nzambe nalobaka kitoko na ngai ekozala kaka mpona mobali oyo akobala ngai. That I would have intercourse only with my husband. Nde ngai nakopesa nzoto na kaka na mobali moko mpe kozalaka oyo akovanda na ngai na ndako. It was only by the grace of God. Ezali kaka nde na ngolu na Nzambe nomoni nakola kiti nde ngwana nasali mabiti wana papa kanisi maloba wana azongi mbala moko na ndako abi yoka I want you to know nalingi oyeba that I will not have any bastard in this house. ke nakotikala jamais komitika basalanga busoba na kati na ndako oyo. Bien aimé, la Bible dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne la fait suivre d'aucun chagrin. La véritable bénédiction de l'Éternel. Voilà la persécution, bien aimé dans les Seigneurs. Yango moni tolobi ndeko zala na patience kozela kolela lela mingite kofongole la diable porte d'entrée mama yom te komi na suka lelo te sengi o reprendre lui sous courage. Ne crains rien, les ténèbres ne régneront pas toujours, mais ne sois pas l'auteur. Atuka Why did you use those cars to the market? yo kila mutuka na weze pona nini yebisa ngai My car mutuka na ngai ko na tuli mutuka na ngai oyo is my eza mutuka na ngai I only gave it to you. napesaka yo mpona ozalaki na mukumba. Listen and listen good. Yokanga malamu Don't you ever touch the komeka kotia makambe na lusu na kata fatiro te If it's because of this tumor you refer to as pregnancy that ezali yango wana ndio komi kokosa mukumba na kati na ndako okiozala mukumba ya mbwani nayo ndoki now just listen. ni yo yokanga malamu olekisi Idiot. oza idio Pick you up from the street for you to come in here. na lokoti na balabala na kotisi na ndako na ngai po ya kozala na kimia abi nani ngai Is it because I've allowed your alobi eza mpo na yo te na kotaki paske obotaka te I'll soon send you packing. mpe soko sekani na kobenga na yo na ndako oyo Husband snatcher. azanga mwana ye wana kei beneme tala mama na mukumba kamaredi na kepanganga bakomi kolie deja mwana wa aza na libumu ya mama wana tala bakamaradi bien aimé dans le Seigneur balie déjà bébé avant qu'il ne soit né pendant que mwana azala na libumu ya mama bien aimé landa motema na bato ndenge eza mabe bazwi ye batumuli bakangi ye malamu voilà le lien. Bien-aimés, comprenez qu'aujourd'hui nous devons parvenir à la connaissance de la vérité. Et la Bible dit rien de caché ne sera découvert. Tout sera révélé. For as long as this Aussi baby longtemps dies, que she will never get Nende back to tokangi that ya guy. jamais kobota. As for your husband, Pe mobali na for yo you to add that substance I gave to you into his food, ozi biloko na you biso will kotala never biloko. remember ever getting married Tiela to ye another mobali woman. na kotikala jamais ko se souvenir sur moi sina liboso. Merci papa. And the baby, I'm going to keep it in a coven. Bebe wana ozomona nazokende kokanga ye na kati na nzungu akobotama te aussi longtemps que mama naza na mokumba. Eza malamu. Take it easy, eh? Zala na kimia akende malamu hein? Everything will be alright. Okende malamu. De la joie qui me rend toujours vainqueur. Jésus-Christ consolateur, il a pris sur lui mes douleurs. Oh quel bonheur. Et de sa voix douce il me dit je t'aime. Viens décharger sur moi
pas que tout ce qu'on a vu, son trésor n'est pas dépourvu. Et il a tout prévu. Il remet l'espoir dans tous les cœurs brisés et promet la joie à tous les méprisés. Il éteint la rage de celui qui dévore, fait passer l'orage et refait le décor. Jésus le confort de tous les rejetés, la gloire de racheter. En lui je vis de nouveau, et rien n'est si beau. Même au comble du désespoir, Jésus peut changer ton histoire. Oh, il viendra essuyer les larmes de tes yeux. Oh, arroser ton âme de la rosée des cieux. Jésus, rocher de mon salut, rocher de mon salut, consolation. Oh, Jésus, Jésus, rocher de mon salut, rocher de mon salut, consolation. En ton sein je veux rester, tes desseins les partager. Oh bon berger. Non, là, Take it easy, hein? Zalana kimi akende malamu, hein? Everything will be alright. Okende malamu. Makamunyo se kotambola bien. Voilà pourquoi la Michel dit, moi je me confierai en l'éternel. Wana tala camarade na ekotala ye. Boni. Fine, your husband and the children. Habité bana basa malamu ya malamu. Something serious. Tala. Ezane loko moke tininga na kosola na yo. How's your husband and the second wife? Boni mobali no na mwasi na mibali. Well, I just came back from it. Na eka sikoyo, I didn't meet anybody at home. na moni mutu moko te na Is ndako. everything all right? Makamunyo se ya malamu. Abia tete yoka. I had a dream last night. Na lati na loti ndoto mabe It lobi. wasn't just a dream. Ndoto kaka na bieza I ndoto. saw a woman tying you up, Me na moni mwana mwasi moko bazo kanga yo, zo fina yo, alinga salo mabe. beat you until you faint. Azo beta yo mwana mwasi wana. You are now everything. Me na moni siko foza la prudente. Now that you are praying, Siko lokolo komi na mukumba. Esengeli augmenter degré de prière. I'll be praying for you. Nako ndoko bondi la pepo na yo. Merci. Thank you, Nick. Merci ndeko. Before you came, Ah, avant I ya. knew that the battle Na yeba kika ke loko moko boso ya ko bisangai. Na ibiso ntamba I should be kusa. going. Na lobi na ona okendi. So, Na kei. I just Me want you to deliver the message. na lingeka na délivrer message kako yo kango. Abi okei ya na kei. Bien-aimé, l'Éternel parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Balotela yondoto va prévenir yobondela. Mais yoboy kobondela. Obosani que la prière a la capacité de neutraliser les choses sur le plan spirituel afin que ces dernières ne s'accomplissent pas dans le monde matériel. À votre écoute. L'Éternel Dieu peut vous parler. C'est à vous de prendre soin maintenant. Oye malamu. Oye malamu. Sia. Tala regard bien aimé. Aussi longtemps ba révéler likambute yoka. Na lobi na yo hein. Remember what I told you. Yeba kama kama na ebisi yo. Bondela makasi mama. Bien aimé tangu nanu ba révéler likambute nzambazo batela yo. Mais dès que va révéler yango, Dieu ne peut plus te protéger parce que tu connais maintenant les desseins de l'homme. Voilà pourquoi la Bible dit les choses cachées sont à l'Éternel et les choses révélées sont à nous et à nos enfants afin que nous puissions accomplir la volonté de l'Éternel. Bien aimé, ça la kaka kaboye papa. Yo muto ina mama tala ndenga ni balesa ka biloko batama be. There you are. Mr. Collins was on the line. Ah merci na zaki kuna boni papa lia. Biloko nzo d'après. Sans prière bien aimé, les méchants trébucheront toujours parce qu'ils n'ont pas Jésus-Christ dans leur vie. Or la Bible dit tout est sanctifié par la parole et la prière. 98 20 77 12 84 13 304 081
182 12. À votre écoute. Ah, ça m'a l'appelé. Kitoko mingi. The senator says you should try with the wife. Oh, really? Oh, oyebi ke esengeli komeka penza na mwasi wana yasolia biloko azoloba bien mais tala na butu sikoyo bamoyo azoluka moyen créer occasion et pourtant esaki abondela hey aïe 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 hey coup monté bien aimé hey nini wana mama kuna yoki tala mama koma kolala ye moko na mbeto hey te nini wana hey nini mama bimi kuna na chambre ye mobali akoma kotika ye bien aimé likambo nini ko naloti ndoto mutazo nikasalaka mabe nani ye eza ye yo bundoki na yo likoko na ndako yo eza ndoto papa ngai te bongo eza ngai nalobi na yo eza nde boyo ozoutilize baesprit mauvais na yo mpona kobebisa mwasi yo po aboti awa yoka kende na chambre na yo kanga biloko na yo nyonso matambe na yo libanda bima na ndako na ngai oyoki bima oyoki ngai malamu mesa sonde nalobi tika makelele bima ndoki malamu sheri malamu mama tatunia mutuna bima libanda bien aimé pona nini te bima libanda nzambe na biso akojije biso nyonso mama bimi bien aimé tala ndenge nini makambo ezobeba na ndako mama na ndako komprena te papa mokolo mosusu aye mbala moko atombokeli yo mabe osali eyebani te mama na ngai zala na kimia esili nabengani ye erreur kaka mama na biso asalaki il ne fallait pas dire ma proposition mobali na ye mieux vaut accepter de souffrir bien aimé si telle est la volonté de Dieu en faisant le bien qu'en faisant le mal dit la parole de l'Éternel avandina mukumba na ye maintenant que les choses se sont empirées maintenant que la situation est devenue incontrôlable que va-t-elle faire? La radio-télévision, armée de l'Éternel. La télévision qui change la figure de ce monde. Les tam-tams évangéliques du monde. À votre écoute. Bien-aimé, okoloba lelo na sengelo koboye. Yango na zana kimiate. Lobi okoselo koana. Oko découvrir mususu ezangi. Aussi du sous kanisa professeur Kimia. Bien-aimé, la Bible dit voici je vous donne ma paix, non comme elle a donné le monde. Azane lokomoko, Bible na loboko. La radio-télévision armée de l'Éternel. Maman nandako comprena te papa iniyo. Papa nandako yo mutupe ina mama. Tolobino lelo comprendre kanda na yo ute wapi. Tala kaka yo moko papa. Est-ce que ndengo sala kokoko benga na mutupe papa na ngai? Est-ce que ndengo yo baka mama bokutana ka? Na bolingo sala kana ngopo na ye. Est-ce que lelo ko riko traité ye boye? Bongo pona nini lelo mama sa wapi? Totuni yo papa. Bolingo ya liboso sa wapi? Mama lelo sa wapi? Maman, quant à vous, ne négligez jamais les révélations de l'Éternel. La Bible dit faites en tout temps toutes sortes de prières avec l'esprit et veillez à cela avec une entière persévérance. Wana likambu na ngai ezali te mpona mwana mwasi oyo. Wana eza likambu na ngai te. Likambu na ngai ezali te mokumba na ngai eza kokola. Bon soki abengani nganga na okende wapi? Bon na condition oyo nakomi na periode mokala mingi te na bota. Mama na ngai. Nayebisaki oke Satan aza na mosala pourquoi bondelaki te? Mondimaki ngai te. Omoni? Tala mwana oyo mwana oyo akobotama nalobi nakokipe te. Eza mawa mpona Satana akanisaki ngai nakokweya. Mwana oyo
akobota mabe akovivre mpona kodéclare gloire ya l'éternel na bomoi na mwana na moto. Bien aimé, zemi eumeli, zemi est débordé plus de 9 mois. Zemi ezobima te oyo bakanga mwana bien aimé. Mama yo poza lelo na problème ya boye, développer prière na ndako mama pour neutraliser les forces des ténèbres. Hein? Oh, moi c'est vraiment. You must be up to something in this house. Mwana, depuis de 10 mois, il commence à malamu tena moi sina yowana. I'm sure she's also responsible for my Namoni conceive again. aza responsable ya likamune pe ninga botaka bona ko botati. Wana papa kutu bien aimé dans le Seigneur, complètement hypnotisé. Papa nanda kutala ndengo tika mama. How can a woman Comment? be pregnant for 2 years? Mwana mwasi mukumbe ume la plus de 2 ans. Isn't that an abomination? Et oh, c'est abomination. Eh? Hein? Ah! Chérie nangai na longola ta poussière. I think you have to do something about Namoni yo sengelo sale loko moko pona likambo wana. Don't worry, my dear. Ko regretter te, ko dala na société. I think it is high time that I send that woman out of this house. Namoni tango ko kina benga na mwana mwasi yana siko na ndako. Il faut na benga na ye azandoki. Comment il a kesi nini? Papa tala ndenga nino so ba décision mabe. Who does your manicure for you again? Kuna mama na ye wana na Bible. Batika na chambre mususu. Abandonné. Rejeté par le mari qui est venu le met. Ne te confie pas. Namaloba mobali na yo, mais confie-toi en l'Éternel. Linga ye me mets ta confiance en Jésus-Christ, lui qui ne déçoit jamais. Papa nanda kuto sengio pardon. Pona nini ko nyokola muto nzamba kila boye. Pona nini ko maltraiter bongo mama nandaku. Mama koma kola mukana tongo azo seka kasi moteme za kobeba. Mama ndiko sambe na kombo na Yesu. Mukumbe umeli bien aimé, mwana zo bimate. Na yebi kozali un Dieu miraculeux. Papa, natiki mwano yo beboyo. Whatever Atali kambunini. that has been used by the enemy. Oyo nyonso enemi asali. Pona kobebisa ye. Lord, in the name of Papa na kombo na Yesu. I release this Na libere mwana oyo na kati na ngai. Father in whatever cover. Natana ndenga nina sikazali. Papa na kombo na Yesu. Buka nyonso. Sikoyo na ingi posa nzambe. Mwana oyo bimala ko. Na. Eh. Eh. Aïe. Eh. Merci Jésus. Eh. Oh. Aïe. Mais. Aïe. Eh, Amane. Ouh. Eh. Aïe. Muta kosunga ya salite. Oh. Ah. Oh. Bien aimé, mutu azate oya koko ya tasunga na pasi ya boye. Abandonné, bien aimé dans le Seigneur, rejeté par son mari. Oh. Mutu azate. Mutu azate na ndako yo. Amani. Bien-aimé, c'est comme ça que les enfants de Dieu souffrent. Personne pour venir en aide. Afin que l'enfant de Dieu comprenne qu'il n'a que Jésus-Christ dans sa vie. Amen, qui confort sa téléma. Bien-aimé, c'est dans la prière que naît douleur et enfantement. Mouto azate. Azoko forcé, bien-aimé. Azanelo comme sous-souté par la parole de Dieu. Azanelo comme sous-souté. Wana pandake azo capacité la maman ninga. Oh, sungangai. Sungangai. Papa bimi eh. Nini? Olingo mota. Zela na memayo. Mais dit papa, tozana en retard. Mais yaka toke ne sike babengi biso. Hein? Hein? Oui, hein, zela hein. Olobi nini ko yo koto hein. Nini? Fongo la porte. Yo, bon, tozana en retard toke koto. Bien-aimé, talent ndenge ba abandonner papa, maman.
Maman sosola que ceux qui papa ignoti na degré oyo. Spirituellement parlant, il y a quelque chose qui ne va pas. Car le spirituel contrôle le matériel. Voilà pourquoi la Bible dit, nous ne regardons pas aux choses visibles, mais nous regardons aux choses invisibles. Na koko kende na sangisa biloko nyonso na ngona ndako. Abisala noki. Nazozonga noki nazoya. Wana déjà camarade na memi en hôpital. Kuna bien aimé, bazoluka mwana mwasi ya bota. Landande ko yeba mokili ndenge zali. Maman kuna na douleur et enfantement bien aimé, mais il y a une chose, un problème se pose. L'enfant ne sort pas. Maman lembi. Maman salanoki. Maman poussé. Maman gangi na ndenge nyoso bien aimé. Depuis 9h bien aimé. 11h30. Camarade, il ne peut qu'on a l'imbiété. On dit que la sagesse de ce monde dit on reconnaît les vrais amis pendant le malheur. Aboti, nanouté aboti. Tisikoyo. Oh, Jésus Christ. Na comment on a docteur? Azak na nakati. Oh Jésus. Boye ni kampuni nyoyo. Kuna mai bazozongisa mama na ngai. Parce le qui assemble comme telle vie à mutu assemble la ka. Moi j'étais bien aimé dans le Seigneur. Ça fait déjà 2 heures du temps moi je suis à Sobotate. Or moi na bakangaya kuna na monde des ténèbres bien aimé. Yo mutoza na difficulté lelo mukumba na débordé 9 mois. Landa commence à augmenter degré de prière. Parce que ton problème n'est plus physique. Ce n'est pas un problème de la thérapeutique sapientielle, mais c'est un problème spirituel. Moi, il faut sa décision, mon coquine. Voilà, docteur Abimi. Moi, pardon, docteur. Elumisa. Aboti, moi, Abimi. Na sobanga mwana zobima te sengeli to sala opération moko ndeo zoze la mobali na ya pesa biso point de avina ye il faut pas opérer ye okoko abi jamais satana za mutuna lokuta ko bota mobimba opération ko sala mate mais ozolo ba boye mama na nga biso to biso biso habité limbisa na ko kende ata kuna na bondela pona ye na bondela kamuke normalement il fallait pas te permettre yo. Maman, soyez beaucoup tanakati. Abonde la kakaprabi. Bien aimé, la Bible dit, Jésus dit à Pierre, le diable t'a réclamé pour te cribler comme du froment. Mais j'ai prié pour toi afin que ta foi ne défaille. Oh, madame, c'est là. Madame Simba dans la Bible. Simba to bonde là. Allah tiki tambala nena mutu. Zambe na biso sala katango nyoso. Bien aimé, kondima bazo pesa yote. Yote ele mandela kondima na yo. Papa na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Zambe osali kolo. Papa na pesi yo merci pour na likambo so sali awa. Na lingisi ko mwano ya bima awa na kombo na Yesu. Papa na tiki na maboko na yo. Oyo nyoso satana ibiko sala. Oh nyoso satana kangaki tokati yango na kombo na Yesu. Malamoko bien aimé dans le Seigneur. La Bible dit l'ange de l'Éternel Dieu campe tout autour de ceux qui craignent Dieu et il les arrache du danger. La manifestation de la puissance divine. L'ange de l'Éternel Dieu, aussi loin que puisse être bien aimé, les liens à te libérer. À te libérer. Car il est écrit, ceux qui sont entre les mains de l'Éternel Dieu, il ne peut pas les abandonner. Et la Bible dit, invoque mon temps de la détresse. Je te délivrerai et tu me glorifieras. Gloire à l'Éternel. Alléluia. Moi Nabimi. Confiez-vous toujours à l'Éternel, ma soeur. Il est le rocher des âges. Ndekokotika te batuna mokili va pesa yo kondima. Telema na kondima na yo penza mbako sala. Batu va le bien osalo opérer. Yo telema na kondima na yo bien aimé. Ce que dit le docteur ce n'est pas forcément ce que dit Dieu. Patron, lettre moko ezali ba bombeli yango.
Papa tala ndengo tika maman. On dit te maman, papa abandonnez-moi sinon jusqu'à ce que quelqu'un bota yete. Il doit y avoir quelque chose qui ne va pas. Papa funguli mukanda. Qu'est-ce qui se passe là? Hein? Ah, papa yoki mukanda. Hey! Nini wana? Nzamboza malamu. Azuka. Azuka abotelinga mwana mobali. Eh! Ngai siko na zui héritier mobali. Yoka maluba. Oh, nzamboza malamu. Eh, tala. Tokene ko tala yoko tokende. Mamo ya bota mwana nde ya mwasi. Tala makamundenge balukaka bien aimé. Tala. Awela ka kobota maboti ya mwasi mobali ndaye na sima. Bitumbe bandinde siko malamu ndeko lando e bandine koleka. Abi mama boy ko kende, fungo la porte ngana kende. Bien-aimé, la Bible dit les ténèbres ne régneront pas toujours. Mais il est une chose que je dois vous dire. Bien-aimé, sachez-le que aussi longtemps que vous êtes vivants, les défis sataniques ne pourront jamais vous abandonner. Eh yo kama mane. Oh yeah. Boti mwana mobali kitoko mama mwana na biso. Boni oye malamu ko. Oyebi ke mwana vraiment kokani na yo Yo ka double langage bien aimé. Maman, zela yaka yelanga hivi lamba wana. Pesa. Nakolala ndako na lala kawana. Azuka. You can go into the main house. Me ko kene ndako kuna ndako munene na bite. Na sepeli ngana mwana otovana na next. Na yebite alingine. Oh, est compliqué. Maman boy ndako bien vanda na next. Bien-aimé dans le Seigneur. Papa nanga yebaka basimi bale bakolinga na ndenge mokote. Il faut que moko éliminer mususu. Quel que soit boyoka ni bien pas, même à votre absence, il y aura un problème. Tu toza malamu. Boni mwana. Ma malamu bon na yeli okabilo kwa. Olia fufu yango bongolia. Bon nazoke na windi. Ozane loko moka kosenga tena kino sombela yo. Yebisanga penza na kosalila yango. Batela pe mwana malamu oyebi na kei. Bon, otika la malamu na kei. Bien-aimé, la Bible dit voulez-vous demeurer dans la paix dans le monde? Contentez-vous de l'amour d'une femme. Yokanga malamu. Et loko moka zo sinyenga ke mwasi asala milimu mabi. Mwana mwasi yo asala misala mabi. Sala na mayele na beboyo. Bon, malamu zela kasi nakitisa bébé nalia te loko moko. Akolia to akolia loko ngote. Nous sommes là ensemble, bien-aimés dans le Seigneur. Nous allons le découvrir. Mama Zibilo. Mais lungola biloko wana kuna chakuna yo kakate. Oh. Wana batikali na ndaku. Mama linga kene ko sokola. Baso vanda lupangu moko mais mama zo vanda na next. Maman continue à douche. Mais qu'est-ce qui va se passer maintenant que l'enfant reste seul? Car les diables rôdent tout autour. Voilà pourquoi la Bible dit soyez vigilants, prudents comme l'aigle. Car votre adversaire rôde tout autour de vous, cherchant les cœurs prédisposés à faire le mal, afin d'accomplir la volonté des diables. Voilà pourquoi maman Salamayele, Bondela Kamingi, surtout prend beaucoup de temps dans la prière, à demander que l'Éternel Dieu te protège. Ne faiblissez pas dans la prière. Yewana Jimwan. Alinga sala na mwana abota misika nini? Mwana babenge kombo héritier. Yewana bimisi loko. Akosala nini? Na abimisi. Abeti na mutu. Abeti na misu. Atena liso à gauche. Abeti liso mote peli na liso à gauche. Atena liso sur kasi bien mais qu'est-ce qui se passe? Et loko nini maman asali mwana oyo bebe abota mi. Mwana abota mwana libu mama bakanga kaye banda kala. Ayebi mabe asala te yo abani kokola na pasi. Na bu bebe deja batie biloko na miso la kesi nini. Bien metala motema na moto. Mwana bandi kolela. Mwana bandi kolela bien aimé, un très mauvais présage. Papa tala ndenge nini mwana yo kobenga héritier à cause de la chaque fois combattu. Yo mwana zali mwana liboso lelo to sengi na yo so mayele. Bebe tika kolela na soya. Na soya bebe na ngai.
Mais bébé zone la zotika te. Mama kamati mwana. Lokola passe la kamakasi na mabondeli. Mikolo alembi bien aimé dans le Seigneur. Azo bondela te. Ikamuni. Mwana zole la nini. Ah. Tika kole la bébé. Esili, hein. Maman memiyo. Baken hôpital, maman kekotuna. Bien aimé, au lieu de consulter Dieu, vous allez consulter les gens de ce monde. Yoka sikoyo. Likambango zanini. La radio-télévision armée de l'éternel. Hour of Grace. 98 20 77 12 84 13 304 081 582 12. Boni bébé. Azo simba mwana. Ah, c'est étonnant. Madame. What happened? Dikamuni na ili mwana. Because all the tests conducted To sali ba test nyonso loko moka mabe na mwana izati. Eza très étrange. Na yebite. I was in the bathroom. Ngai na bande ko sokola na douche. Na waki mwana zolela. I hurriedly Na bimi mbangu na simba mwana me. Na mona ye. and since then Nde omoni ya mwana azolela tili sikoyo. Ezo comprendre te. Yoka bien aimé nini leki. Mungu angalingelo ba vérité. Et ça vraiment mabe. C'est regrettable. Nini papa. the baby is blind. Mais moi non ça avec la koko mona te. Oh. Akoko mona jamais na bomo inaye mwana mi se kufi. Mama mbala moko. Dans la passe ya mwana nini longia mama. Mwana ya wanyo comme 10 ans va botama. Les lois botama mobali pe lisusu mona te. Bien-aimé, mon peuple périt faute de connaissances. Maman Lélie. Ah. So, Papa Vandikolo. doctor said that the baby will never see again. Olingolo ba ke mwana akobota lisusu te. Bon. Nayebaki kaka ekozala boyi. I knew that Nayebaki kaka allowed that. yo na kindoki na yo wana okobebisa mwana wana. That is your business. Eza musala na osalaka. Sikoyo. Get out of this place. Kamata biloko na yo en tout cas lelo regret za te. Bima kende. I never wanted any bastard. Nalingi na mona pasi tan lisusu te na yo na bebe wana mise mona kate. La souffrance d'une femme mal aimée. Bien aimé, combien sont-elles? Ceux qui ont désiré obtenir la paix dans le foyer. Combien sont-elles? Ceux qui ont tant souffert pendant leur jeunesse, croyant obtenir la paix dans le mariage, aujourd'hui sont dans la confusion. Mais ne craignez rien. La Bible dit erreur le persécuté, car l'Éternel Dieu sera pour vous. Erreur lorsqu'on vous persécutera, lorsqu'on crachera sur vous. C'est comme ça que l'on a agi à l'égard des prophètes. Mais bien aimés, ne demeurez pas dans l'ignorance. Cependant l'Éternel désire vous faire grâce. Une seule chose, l'Éternel Dieu n'aime pas les ignorants. Cherchez à comprendre ce qu'il attend de vous. Hein? Osolela ni. why are you still crying? Mbona ni osolela lisusu? I've told you to stop. Na ebisa kyo deja liboso. What do you do now? Think of how to take Eloko koko sala sikoyo sengolo luka ndenga nini mwana wako mona. Tala. Yo kana biselo komoko. somebody who did this thing to this innocent child. The person will never go scot-free. As long Na lobi na yo soki ezala mutu moko azala basi ya miso ya mwana oyo nga na tatoli antake mosala nzambe mutu wana na bomo na yako tikala jamais kovanda na kimia. come, Sala na kimia. all going to be to the glory of Nzambe akolakisa kembo na ye nasuka makambo nyonso. Tika kolela mama na ngai. Merci. Akotika kolela ndenga nini? going back to Ghana. I've Bon, finished na my program. nazokene no na Ghana mpona kosala makambo moko. Want your wife to see you. Nalingi yo tikala malamu. So when are you coming to Ghana? Bongo yo koya na Ghana mkoloni. Me nakokende ndenge. Just her. Nakokende bapara nanga bakufa. I have nobody to go. Nazala mutu te ogala kokende. My uncle does not want to see me since I Oncle nanga linga kutu kombola nga te depuis to balana. Then where do I go from here? Yebisanga na kokende wapi na mwana oyo. It's okay. Bon malamu. It's okay. Ça va. Hein? There's no problem. Likambo eza te. I'll go and talk to your uncle. Nakokena solana loko na yo. Give me the address. Hein? Pesanga ka adresse na ye na kosola na ye po yo ya kuno bando vanda.
oza mwana na nzambe tika kolela. La radio-télévision Armée de l'Éternel. 12 ans plus tard, c'est-à-dire 12 années sont passées. Wana na butu tala mwana mwasi oyo. Ye wana la muki en pleine nuit, bien-aimé dans le Seigneur. Alinga sala lisusu nini na mamoyo. Mwana wana faza la coli déjà commis à 12 ans. Tala ye wana na butu. Bien-aimé, bonde la kanvola, la bonde la vola mukana pongi. La Bible dit du lever du soleil jusqu'à son couchant, que le nom de l'Éternel Dieu soit célébré dans ta vie. Car tu ne sais pas à quel moment le diable va s'élever contre toi. Lembana nyoso kasiko le manama bonde li tepe na kotanga Bible te. Ye wana sopi poudre na porte. Asopi. Pona nini? Ye wana mbango asopi. Mama zo sambela. Tala mwana ya koli. Amona kate. Tala batu mususu babota mazomona te mai ezate na bidon. Mama. Mama na inamela mai ko. Na inamela mai me bidon eza vide. Te ko te nazo kino tokolo mai mwana vanda vanda. Merci mama na ngai. Misu ya mwana ezande mama na ye. Or la Bible dit l'Éternel était pour ceux qui ont crié en lui. L'œil des aveugles, le pied du boiteux, la consolation de l'opprimé, le père de l'orphelin. Hey, malamo comme un type de gars. Nini wana, maman, maman ça malam, maman, maman, nini wana, nini, osa malam, ente, likolo, nazuka, nakimabe, likolo. Simba ngai mwana osusu aveugle ye wana comme koluka lukola mama eza pia simba bien mais tala batu mususu ndenge bazonyo kwama mama nini ko simba te pasi ah eza lokolo simba bien mais tala mutu azonyo kwama lobi yango ane komi noir mbala moko mwana ye wana yagoka mama mwana na ngai mama okoyoka malamu yoka benga papa na bino eloko moko ezobisa ngai ke yo kokola pe okokoma mutu munene na vina yo. Nalingi tango nyonso otiaka kondima ne pai na nzambe talela kaye oyoki boya mabe pe sala malamu na bomoi na yo yokanga malamu talela nzambe kobosana te nayebi ke ke tango kokoka oyo yo kokola mama pona nini ozolo babu onyo soko obi ke eza libondeli otosali okoyoka malamu mama ata na ngonga muke kaka nzamba kokosala ngai nazaka na posa yo nde mama na ngai me nzambe na sangi ye asala pona mama na ngai nzamba kobikisa yo na yebi mwana dadi nzambe a répondre ngai ayoki a répondre. And I know that you will see with those eyes. Pena yebi ke yo un jour misune komuna. My illness. Maladi na ngai yo. Guérison nango eso ekoya kaka. Kasi. Mena bi kendo benga nanu papa na yo aya. Yebi se aya kozonga ya me manga no hospital mikolo nyonso ebele nazo kendo hospital te nazo kabiente. Sala noki tala mwana mona kate ye wana mama bandaki koela e mai biloka kolia lelo makambo bonga ni mwana ndako miko kende koluka papa pele metala mokilo toza kovanda à votre écoute la radio-télévision Armée de l'Éternel kuna papa ye wana bolingo na mama bazo solola
maman ya simba kisi fa détourner bolingo papa envers moi sinaye auta wapi Satan mutatinda kabatu car les valeurs ne viennent que pour détruire. Papa oh ça la nina na buta Good morning, Daddy. mbote papa olingini papa pardon Mommy said I should ask maman albina ngana biso oya you next getting well. papa sina ipota izo ça passe lungwa iyo lungwa Don't you know what to take her to? She's iyo bakateke tanyo kabito vandi to solo la old enough. Take care of your mother. iyo ndo fani kuna batira mama na yo Mommy said I should ask him. mais yende mutatinga na ko bisa papa kene lungwa bima de bon ça va moi si ça va ici bon kende nakoya sima kende mais Are you crazy? iyo oya liboma bima bien aimé combien de parents va bengana banda na bango propre mwana ya botia bengana ye nalingana loba nini na loba nini sisi na bosa The governor asked habite baneko ba makamba gouvernement awa mais mwana ya ekutanga trouble awa mais mwana yo vraiment avec les mwana yo likamunini sana mwana yo vraiment mama umeli na mbetu papa ya kati lelo quand même yona na butu ala tipi jamaye banda tongo mama leli papa tala mabe ozo sala mama l'éternel Dieu te demandera des comptes olingini vanda na no vanda mama na pasi na ye papa pesa nga loboko na yo nini na pesa nini mpona nini pardon pesa nga ka loboko na yo pesa nga loboko naza na posa na simba yo ata na loboko abikamata yango na nsima kuna soko kosimba simba yo mpe mwana simba ngai mama na yo naloba likambo kende ça va yo kende kuna libanda na ina solo na papa bien metala bato balinganaka My illness papa is worse. pasi na ngai ekomi makasi I want you, nalingi please take pardon care obatela mwana oyo atikali for me. mpo na ngai Something else. eloko moko ezokoyebisa ngai ke You will grow up. pasi okoya makasi mpe nakokufa kaka pardon the blind man. abinani nga nabatela moto amonaka te di I know. nayebi aza amonaka te nayebi Please, pardon whatever I have done wrong, ata mabe oyo nasala yo I ask you, nasengi yo lelo olimbisa ngai limbisa ngai I have forgiven you. ngai mpe nalimbisi yo na mabe nyonso oyo osali ngai aletika ngai I want you to know nalingi oyeba eloko that moko I love you. ke ngai nalingaka yo nalingi yo That I always mpe nakolinga yo kaka ata nakozala lisusu te and that I will watch nasengi yo kaka moko eloko moko nazeli obatela mwana tala dadi malamu my illnesses. pasi na ngai geriso na ngai nandimi lisusu te kozala nakomi kokende nazoka bien te nzoto motema pasi ngai ai bien aimé c'est la mort. Avez-vous déjà vu une femme mourir devant son mari sans pitié? Nini wana? Di, azo respirete. Eza ye amilie. Eza malamu pona ye fala miboma kaka. Bien aimé mama kufi. Mama oza malamu. Mama na ngai oza malamu mama. Mama asimi mama na loboko mama bouger ayebi ke mama bouger kaere moko mama
Mamé. Maman. Maman, pourquoi le bâtiment, on bouge te pour la nini? Maman. Maman, le bako. Maman. Maman, lobe la gatelo comme on a yoka. Maman, loba. Eh, te maman, quand tu kangai boete. Eh, maman, langai. Maman, te ok, ne pas la nini, la tika kaka na yo. Maman, mi soupe mona kate, nani na kotambu sangai. Oh, maman, maman, la mouka pardon, mai na komela na nani. 3 semaines seulement plus tard, cet enfant se retrouvait seul en train de puiser de l'eau. We are running late. Wana yoki kumongongo atiketa kantine. Muke azoya. Mama na yake hii. Yo wana zopusa na nzete na hii. Aluka mungongo ezapi palo batali luba motema. Yo, Mama mbote. Mommy, please, I want to talk to you. Mama na ina solo na. Na yo, pona nini? Na lobi tela mawa papa na saka sate olingolo bani. Ozo beta mutu nze bebe ndio na mutu kasoke bukani. Sorry for your son. Na zo regretter pona bomo ina yo mokote I moi. don't know if there's any food in this house. Maman na yebite soki biloko ezali na ndako yo. Vraiment ça fait 2 jours na liete maman na zo kantala makasi. Is that why you want to do? Ndelo ko zo ngoma na tata na yo. Yango na mama. Ah. Lungwa wa yo. Tayoka. Don't you ever Comme kate jamais. kill you. Comme kato so tata na ko boma yo na yebisio. Soba. Busoba. Didika muni bisuso alibana ni. Tala mwana. Can you imagine him Oza ko imaginer. asking me to get his food? Mwana yo. He had anything to eat in 2 days. Azolo bananga pese biloko te pendant 2 jours. Mais mais moi non yo. Et on connaît solo. You don't mind your tongue, I will throw you. Sokyo kangi munoko na yo tena misu no na ko bwaka yo libanda yo. I don't even know why he has refused to go with us. Na pesi yango na so bisali ngyo kendete azolo bilanga makamo belao. Ale longola ya wa aveugle. Ale longola la voiture yo. Il a choisi les choses méprisées. Les choses rejetées dans ce monde. Les choses qui n'existent pas afin de confondre celles qui existent. Bien aimé yom tozota la biso nandaku. Ataba choli yo ataba bwaki yo. La Bible dit mon père et ma mère m'abandonnent mais l'Éternel ne m'abandonnera jamais. Bien aimé, un jour on a dit un prophète est sorti à Nazareth. Souvenez-vous de la parole de Nathanaël. Il a dit est-ce que quelque chose de bon peut-il sortir de Nazareth? C'est comme toi la bien-aimée. Personne ne croit que un jour tu pourrais être quelqu'un dans ta vie. Mais crois en l'Éternel. Lui qui est capable de faire des choses qui sont impossibles devant les yeux des hommes. Voilà un aveugle en train de laver ses habits. Quelle persécution, bien-aimé. Quelle souffrance. Personne. Pendant que sokola bilamba oyo. Misu akokanga mazo sokola bilamba. Maman azalaki misu na ye azali susute. Bien-aimé. Tala pasi bato bazali komona. Ndako yo mutozo sala mabe na pasi ya bokoko zonga simate mama na ngai. Tala lelo ndanga nino so nyokola batu. Bano bavani na ndaku na yo komi ko nyokola. Mwono yako kweya na pite bien-aimé dans le Seigneur. Ye wana zotala me mai. Abimisi mai bien-aimé. Miso mona kate. Bien-aimé mie fo kutu na mokilo yo ndenge bato na mokilo balobi okufa ke miso mona te. Pasi ya mwono na kosilisa yango. Alinga sopa tala mai ekeli banda. Arate cantine. Asopi bien-aimé dans le Seigneur. Abwaki lisusu atoka mususu. Ndeko yo lelo mutolobi nzamba tika yo. Tala pasi ya mwana pe mituna soki nzamba tiki yo boye. Kumisa ye na mwandambo na pasi yo zali komona. Po ezali na bawe bazonyo koma koleka yo ndeko na ngai. Ye wana zumai tala. Alinga sopa bwe cantine mai musu atoka ke sopani. Mutu azali te wa kosunga ya tana kotoka mai. Yango mususu sopani mususu etikali. Et pourtant la Bible dit dans le livre de Job, il est l'œil de l'orphelin. Il est l'œil plutôt de l'aveugle, le père de l'orphelin. Ah, Ada, I thought you traveled kanisa que voyager te. Oh, mwana ya mama na mwasi na pona nini? because I haven't heard your voice. Po ça fait mikolo bele na soka mungongo na hotel na ndako. Te nazana nga kaka. It was this message that my mommy said. Na lingana bisoka mama makamalo be pona yo. Mama lo begi kama mabe pona ezani. Hey! Ay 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 ay. Mama nankaye. Mame! Te yaka.
Yaka pardon ko. Zela. Wana so kene bien metala ntete tu ya to. Oh bien me mwana batako ili susu. Zela na sali na kote ko. Yaka. Pardon yaka. Azongi mangwa luka nzete. Azui nzete na ye. Bien aimé son ami c'est le bâton. Oh bien aimé yawana zo luka blasa kende. Nini. Nini olisusu akwa iselenga kantini na lokolo. Akwa iselenga kantini. Yo sali nini? Yo na koboma yo tala. Bien aimé tala. Oh! Moi on a perte de contrôle. Connaissance de bougi na mabele. Oh là. Mawezalité. Mbala moko papa koti. Bien-aimé sengolo mwana ndenga beti mutu ya mwana na beton. Mwana ya kufela tata mwana kate. Asali pe na kote. Yo lamuka te. Lamuka. Mwana zo kokata perte de connaissance. Voilà bien-aimé la vie. Voilà l'homme. Bien-aimé la Bible dit Tomi bongo na mitema totika mabe na biso. Why you stopping the light? Mais pona nini mwana na temi boy? Ni. Alali na mabele bo ndenge ni. Na yaki kaka na kutie wana na simbi yete na sali lokote. This boy will get us into trouble one day. Mwana foto luka solution pona mukolo moko pona mwana. Ni. Oh. Yo, sentinelle yaka. Yaka noki. Tala. So mwana kote na fatito kene l'hôpital. So noki. Mwana yo ya lembi bien aimé. Mwana ya kufela papa. Mama va kuvala ki papa batelelanga mwana. Azala zana litomba tendeko yo mtomona kate. Lelo tolingi tolo vela bandeko nyoso baza désespéré na vie. Yo mutu omo osala pasi. Oyebite lisunde ko utawapi. Yo muto tambola kate koko za la paralytique. Maman yo mobala bengana yo lelo landa filmo yo. On comprendre que l'Éternel est Dieu, il est l'espoir des désespérés. La radio-télévision armée de l'Éternel. Basi mwana bakeli l'hôpital. Bien-aimé pasi aboye. Bien-aimé zala siko kwenanda kola ndanine koleka na deuxième partie. Maman, kanga munoko yo, nani mama na yo? Kanga munoko mama na ngai. Kanga munoko mama na kufate ndoki mama na kufate. Ngainde nani yo nzambe okanisanga nazali motu ya na miso na
kozonga na masiya mawa mingi mawa mingi mawa mingi mawa mingi mawa mingi elonga nanga siyo Yesu mamelanga bikamwa nanga yawe siyo mwana nzambe nataleli Yesu elonga yone elonga nanga nataleli Yesu Yesu lobiko nanga bikamwa nanga papa siyo Yesu masi yone kimelo ya sur les panzambe nanga siyo Yesu nanga nataleli nataleli yawe Yesu elonga nanga nataleli Yesu lobiko nanga ona promotion nanga siyo Yesu masiya ona libala nanga yawe mwana olobika mwa nataleli nzambe nanga elonga nanga ekimelo nanga nataleli ebombamelo nanga lobiko nanga makasi na ngai papa nzambe nanga naleli kita yosala papa yonelonga na ngai yawe ngai nakimeli yo yawe obomba ngai lobiko na ngai kobota na ngai nzambe nanga nataleli ozali mosantu mpo na ngai elonga na ngai yawe nakimeli kaka yo yawe lobiko na ngai yo nde elonga na ngai kumama aleluya yawe kumama